sport. Bonjour. Nasali moi mouvement na meki moi mabina ya mboka na yebite mena meki kaka. Bonjour balandi fi ya catalogue, bonjour bisika nyonso bozali ba obolinga kanga na ba obozolandanga na ba obolandinga ka lelo ba bonjour kandi na ba je vous love. Lela bino fo bino bozayanga ngana zaya bino balofi ya catalogue mwasi ya moto mama bato yaya moto leki ya moto naka mokuli ondimaka te do ba biso a tout bisanga soza o ba kolanda nga lelo bo s'abonner na fi ya catalogue bo finika fi ya catalogue ya bwa na YouTube bo s'abonner eza gratuit et osala ngesengo mingi. Mama souffle mon nez comme les cahiers nzambe. Hey, confinement de makam. Bande comme la vie à catalogue. Na bemeli binoli solo. Sujet na biso ya lelo ezali. Bande ko ya Afrique, ndenge balie na kabiso bato poto quoi. Ndenge balie na kabiso bato poto sujet na biso ezawana arnaque quoi. Donc on a frère na biso na kombo ya Thierry oya kabelinga li solo oyo excusez sœur na biso Thierry kabelinga li solo oyo sœur na biso afanda na mboka na biso à France donc ba doit crédit na mwasi na ye ba du crédit na mwasi na ye comme quoi ba somba ndako na France na 2018 ba accordé bango crédit donc na crédit on ba doit ki pe ba ki na nino idée ba somba pe na mboka. Donc, les basobi ndako ya koto esili na 2018. Sikoyo, sur na biso frère na biso Thierry ba yokani na mwasi ye akende mboka kende koluka mwa esika ndenge ba kende ki mboka Congo Brazzaville ba komelaka ko le ba futaka hotel. Donc ndeko na biso Thierry ake na mboka na 2018 wana pekaka. A dû ba vacances à 2 semaines. Ake na Congo Brazzaville ake koluka lopango amemi 50 000 euros bandeko bolanda 50 000 euros lelo balobi ça va tela kande na kolobe tela lelo ça va tela do bozwa bakiti bo manzama bo fanda après 650 amemi 50 000 euros bon excusez dès amemi 50 000 euros wana comme elle a kana 2 semaines à quoi ko sala nyoso te ajuka le temps basombi terrain. Denga sobi terrain na sobi na valeur ya 15 000 euros et ça n'est pas 10 millions ya francs CFA. Donc par abimaki 50 000 donc déjà denga longoli 15 000 donc tu es prêt pour 34 000 et quelques 35 000. 35 000 wana denga tu le bon ngai moyena que na continuer ba travaux exact yo yaya na ngai ya mobile comme ba botama bango 4 ya liboso ya mobile afanda peka na lopango ya famille kuna côté mama ya frère Thierry Ali, il y a frère Thierry Soukou à lundi oyo ya liboso donc il y a moi na mi balé, il y a mis ça tout peu mobali, il y a souka mi ya moi ça fanda pepa ya mobali. Donc alors bon, gars qu'on est na komi buena, comment qu'on yo sala ba travaux,
Otobia biso, tu moi 3 chambres salon, au salignon, so bino pour tongisi ya bino moi 2 chambres salon. Boya olebo fanda kakuna na lopango ya famille, bongo ke na bino kokota na lopango ngaso ki esili bokoti kuna na basi na bana na bino. Donc 10 millions ya ngoyo banda déjà ba travaux. Siko soki mbongo kokite bongo benga kanga na tinda na zonga na ndambo yo etika na donc alongo ni 15 000 wana na 35 000 etika donc tout ça la etika comme 20 000 euros ya inango na poto. Siko ndeko na biso ya mobali ya frère Thierry asali pe ka ba travaux ndenge le kaka benga ye zangi ba kotindele ba photo ya ba travaux ndenge ko leka ba fondation ndenge ndako zo matate ndako esili atindeli frère na biso Thierry ba photo frère Thierry pe amoni ba photo pe ndako esili asepeli alibona awa siko na 2019 juillet 2019 ngasiko na sali programme na komo ko yaka na ya kotala pe évolution ndenge lopango esili na ya kotala bino famille frère Thierry na biso pa bengi mboka bandeko bonga na koyaka te jour problème ezate yaka tozo zela frère Thierry pa zwana ebe avion e waya na mboka akompe ba yambi akoma talata mais yaya za bote yaya voyager ka yebisaki yo to tenga na to solo lite ba benga na téléphone aussi na voyager na koyaka kana saka une semaine na koyaka d'accord. Frère Thierry pas fandi a continuer moi ce journée 2 jours après le ah bon a bengi ndekone ya moi so ya bala wana il faut ya ko memanga to ke no tika ngana lopango côté ngana somba côté na somba na tonga to kende o accompagner l'équipe ayi be ko joie frère Thierry ba kepe sika lopango koma kuna pe ba mo pe lopango bien telema bien là. Ah, mais ndenge ni on dirait bato bana kati tika to kota ba kota bato na o boni mbote mais o lopango na biso ndenge ni bino o lopango na bino no biso moko biso mikolo lopango ndenge ni lopango na bino o te o lopango leki na ngali ya na ngala ko tonga yango yo albina o lopango ya na onali o intel ah mais intel lopango na bino ni oyo ya ngambo donne ba ko like sa frère Thierry lopango ya ngambo no lopango ngo ka isuka na fondation bandeko nanga lopango suka na fondation kaka ya pamba balobi ça va te na bona nanga ti suka bolongwa te et suki na fondation frère lobi non c'est pas vrai na ba photo nyonso ni alobi papa ezayo suko lobi ndeko no intel ndeko no ya kande ko surveiller que chantier au deux fois mais la moi maya suba ke pa na biso amwe loka ko li ali mais so kite lopango na binango leka kala na buku na ninyo ba le buku lopango na ba ninyo nyonso numéro adresse ni côté ndako esuka na fondation mama frère Thierry aningi asuba na bilamba lobi na moni mapata na mabele sangani ngai donc kweli ngai donc pe manaki suko respirer na moni ba oiseau bleu hein ba 1000 étoiles vertige na fandi na kokote mate tension kita leki nanga komo lela ya nini ko sala boete boye leki yo ya mwasi a du taxi ba memaye na clinique moko be batali tension ya kokita ba pese ba kisi wana ko mwa bien ba zongi ndako na ba kisi musu ba somba ki traitement a coach ndako wana lisusu akiyete ameli mwa ba kisi yango ya tension iko kite iko koma bien 3 jours après soit le binonga likambo na kotika ngo boete fallait ndeka ko expliquer bandeko mususu mama ni na bandeko mususu le o mais yebiso to kanisa peut-être moi mbongo etika laki akoma ki mopao na quartier ba koma ko benge ka mopao donc na ndako ya grand frère Thierry a équipa ndako ne ba écran plat ba canapé ba congélateur donc akoma basa katsa ki chasa mabe akatsa point noir mabe akende weso mabe donc akoma vieux mopao donc soko benge kaka ya Thierry wana vieux mopao 5000 ma vieux mopao 2000 ma na banganda ko sombela bato masanga. Donc vie na mbongo ya leki na ye na mbongo ya leki wana suko akamati mwa 2 millions suko apesi na oyo leki oyo alandi frère Thierry wana apesi 2 millions yo zwa oliaka na ozwa mwa oyo mwa mbongo etikali donc leki oyo ya mwasa yebi likambo te mama pa yebi likambo te donc Thierry akoma ne mopao moko ya koloba te le yaya Thierry suko amoni bono o suko ndenge ni aluki siska ndenge baluka ba yeko yeba ndenge a voyager na eta kota ka libala na Brazzaville kuna ba omene enquête ti ba ke ko kanga yesika fanda cher frère Thierry ga ko tika te mbongo ni fo bima amema la police
la police est débarquée pour bande konanga he et ils sont balobi ce mec il a dit commenter yo kali solo igwe balobi nzeta ba yo kali solo commenter li solo eza ya somo ba memi bambila kuna bambila batoka yaya wana ba mema yaya na boloko ndenge batoka yaya zongisi kaka 1000 euros na mbongo tu ba pesa ki donc to lo baka presque ce que tu as dit 35 millions ce que 35 000 euros ce que 34 000 euros le peuple 22 millions ya biso ya mbongo ya CFA yaya wana lia tout pendant ce temps yaya ngwa la ko lobane soko au studio na tindo longo la moi 200 000 ya yo longo la moi boy donc ali tout donc atika le kaka na 1000 euros ko ça net ba 650 000 ya mboka na mbongo nyonso wana bandeko na si machiko de bakangisi ya yango awa siko mama pazo kokate na tension mwana ya utaki na pota komi ba muta ba tension na oya mobali oya ya Gaillard 0 iye na boloko donc mama kokaki pression wana te mama yiko sala AVC ndenge mama yiko sala AVC ba famille mama telemi ba lobi no ezala kate oningo bomba famille pona mbongo mbongo kombo kabola bino ndenge ni fo bimisa ndeko na boloko ezala kate do ba famille ba balokele ni susu frère Thierry amoni no o komi likamu susu amoni ka mitali mama lobi no il faut ka kana bimisa du abimisi ndeko wana pe ndenge bimi Gaillard 0 wana komi ko ngundu biola wana akomi susu ko vova opsala kangani ni petwa na respect o kanisanga boy na boy. Donc maman ndenge abimaki na l'hôpital malgré akufite nzamba sungi akufite abimi donc AVC donc maman tambola kanisu ye moko te kuma ifuba tombole na kutombola koloba pe aloba kanisu bien te communauté akomo ye ko na koloba maman déjà ibomo na kaya ba 85 ans bui donc makasi lisusu ezate heureusement pe maman wana akufate alobinga na benga mwasi na ngana expliquer mwasi kuta sala asala kutu makele la kansa ngana bandeko nanga to sali je pona to lia mbongo wana après yaka ko comprendre après soutenir ngai albinga ya na poto avant même na kende tout ba na pose loko na tinda ba ordonnance na bango ba nino asala ka me salaire to lo ba malonga te ba peut-être ba 150 000 ka bongo a débrouiller kani wa fana kana na lopa na lopa ma fani ngala lobina sali loko abe ba mba longo ba la ka bien na sima na botitala makambo oyo uchi ko leka eleka ko te ba ndeko nani ba coach na erreur o te ngala déjà na uchi na erreur wana ete nga na du mayele me ba oyo batika na sima fi ya katalo li solango ezabongo donc leka ko beta OK donc ba lobby kaka showbiz Garcia na kata Canada donc landa li solo leka ko te ya ndeko na ngai ba lobby caméra Nissi le styliste na kata Casablanca ba bonjour à toi mon frère donc bon mona kaka awa siko na lobi na komi ko développer idéologie ya mbobande awa nanga na ko lobila na frère na biso Thierry na boyite frère Thierry na boyite confiance aveugle ngo penza bolingo ya famille omona kiti famille na yo quand même komi na bamboko ya poto oumeli oyebi penza makambo ko leka na mboka to o associer famille na yo aleka ko salelo ba travaux atongisela yo ndako sikoyo tala monnaie eyi kofuta wala ki dessus tala ndenge moko lobaki mapata na mabele comme si esangana ya yo na ngonga wana pokoka kokufa mitoki ya minene oyo alaki kotoka nungu eju ozokoka lisusu te so kokaki pe kotikala na ngonga wana likolo ya nginza nde mbongo bako bayebi nginza te nginzo ninga kotikala wana frère Thierry mais nzamba lobi te il faut vivre mokili ya na posa na yo asimbi yo na mokili lobi faut fana lelo il faut souper sa merci na nzambe papa 50 000 euros ezali awa 50 000 euros pour notre job. Combien d'années au sala ya économie?
Même bato ebele ba lia wa malgré aller même 10 000 na compte ça te 5 000 na compte ate mbongo ya crédit odui na mwasi oningi pe osala eloko ya bien famille pe emelio bo bandeko bino bozo landanga bisika bozali bo pesa nani ba idée na bino ba commentaire yango nazo zela s'il vous plaît balobi Ridas commenter balobi Natacha beauté naturelle tout côté la pe ba commentaire na yo balobi Nana yo na benga koka Nana Marina ba bisou à trop bandeko 10 millions déjà nengo kotikela ye 10 millions de konanga tiri 10 millions ezambongo ebele tala nani yaya na yo ya ngodu biola parce que bioli mbongo wana tout parce que yo peseli yango na facilité osimbisi ye bomoto soki na kine nani asimba 10 millions wana te yo moko mona ka déjà ajo azana ngo azana ni kaka na lupango ya famille to boy te yo mona ki sérieux lobiti ya ndeko na yo peut-être nga ko pesela yango na malembe moke o bien soko o pese yango na moke ko labo yepe c'est que problème ala ko doit ba fota ko ti de la nourrir espoir comme quoi mais il faut associer ata na bato ata mi balé misato okoka ko luka moto yo ibe bofanda ka bien baninga no ya bien ba faza na mboka za ne plus bien na mwanginza na elandela ngai ba travaux o associer suko na famille na ba maso lelo to koma na monde ba WhatsApp ba imo ezali okoki ko benga na appel vidéo ba lakisi yo chantier na yo okosolola na ba maso okosolola bien na moto ya famille yo délégué okosolola na moto yo grand na yo bien moninga na yo intime ya ko gérer yo ba affaire kuna ou associer bango tout tango nyonso ko bengo ko dwa koto po sombeli lopango luka o sympathiser na bato yo sombeli lopango bata quartier parce que quand lelo bango ba ko sauver yo eloko ko leka na lopango donc moi numéro bengi moi petit moko surveiller kinga kuna moi ata na fin du mois 20 000 akondima akende kana ndenga kuzu ka net ko solo la kana bango ko surveiller pe moi baba chantier ya maçon wana ayeba ndenge nini ko leka soki likamba ko benga grand awa boye position boye na boye moi ko za le courant mais kaka boyo associé ka frère na yo kaka ye moko donc misusu bazate alimbongo wana penza na bopete bato mboka baka vision moko na biso te bango bamona kaka biso ya mbongo kweyaka to apenza na robino ya mbongo ya nginzi sopa na kakaka atako baliyo yango lobi okozwa lisusu bango bamona ka bongo o bayebi to tokembaka penza na kayu tokembaka na kayu awa yo moko le frère Thierry okoma na 2 boulots okoti moko na 5 heures okeli so luki mosusu do 2 boulots pa lo futaka ba nyongo wana pendant ce temps ye asakanika na mbongo wana na bo pete il fallait que ça kaya ngwata na ndambo associer moto mosusu ba la même combien ko benga ba appel vidéo boko solo loko landela makambo ngo wana ingaki ela moi bien même si angaka lia nyonso te. Mais yo PC penza confiance penza aveugle na ya Monica ka simba ne jamais 10 millions wana ata kwa sala ka salaire 150 000 parce que so ka sala ki bien ngaka dimana lo pamba famille ngaka ke lo futela comme ala ki bien ka kananda wana 150 000 donc il y a 10 millions et ça les penza nungu penza bioli penza mbongo wa sakani walo baka penza asakani na mbongo wango asakani penza na mbongo wango na ndenge moko mokiete azongisi opendo kokolo batete azongiso na 0 mais penza asali penza eloko esala makate mwana mama na yo. Ah ouais, j'espère au quoi il n'a pas de mayele. Alors que mayele liboso, bozo ba liboso mayele na sina. Ah au du mayele, tu ko oye e conseiller ce ko ba ndeko e tikali. Ba o ba tikali ba dwa sikoyo idéologie ba dwa conseil yo e ko sala bien. Heureusement moi so ya yo ala ki vrai moi si ba basi misuso mitu e peta 50 000 euros du crédit ko lo ba o sali penza complice ba ndeko no ko zongisa yango. Libana penza pe ketengo mais moi ça ou tu as soutenu yo penza na nyonso ti suka malgré beaucoup ma tension aka mota tension to koma ko mela ba kisi ti le kolo ya frère na bino ya liboso
famille pe ba komi kokota yango ndeko na biso akufa te ndeko na bimisa ndeko na ko ba bosani ndeko ale yo mbongo ameli yo mbongo parce que soki alaki moto alibanda opesaki mission oyo ya ndako soki aliaki mbongo ningo okandi soki nango ti suka mais comme moto ya famille oyo minoko oyo akomo yaka ti oyo aye ati pour éviter yo omonika te mpo na bolamba mama tika na benda na retire obimisi ndeko wana mbongo to eke azongiso ata 10 fois ata 650 000 dans 35 000 euros 650 000 les a rien les a rien donc to mayele bandeko batikali o boko landa lisolo ya frère Thierry boya penza lisolo ya mawe sala makapenza na le kasiko na yoka ya zero ngudu biola ngundu biola ya ndeko leki oyo landi makila oyo kotambola na nzoto ne kotambola pena na nzoto aleki no yo moto tikela ye libele mwana mama na yo okende kolela ye na 21 ato lia ndambo to li nyoso bandeko olo lia ndambo to tika odunji tu soka kufaka ba tension ndenga kuma kotoka wana kokoka soka kufa kosito mais lelo vina yo ko lelo ndeko na lelu wana vina yo kubonga te olo senga pe bolingi soko sala lisu monoko. Les bien mal acquis n'en profitent jamais de quoi mobile. Ah yo sali vi oke ba Kishasa, oke ba Pointe Nord, oke ba Ouesso, o luki ba basi a mak na ba moi so ala ki non a passe de go tumbo, o sundo na le pa ma famille o komi de gauche à droite o zongi bo de Kabema B. Mboma weke wapi. Wani sune loko, wani loko te moto ka moto wako lo sali la range loko de moto ko tindo ba mbonga ba ordonnance, ba mbonga ko lia soki ni kambo benge lelo o sumbeli nganda. Osumbeli nganda siko kosenga na nani ozozwa ba photo nzokande ya ba voisin otide na ka ndeko na yo lakisaka yo nourrir espoir ko lopango na nzokande ya yete ya ba voisin boni ko motema mabebwe yaya nkundu bio openza na mark moko eza penza likambo esali penza eza mabe bino kuna bokansaka biso abata poto to lokota kate to souffrir que ndenge eza wana ndeko na yo boye na hiver a obligé fois bima il faut que ko sala deboula la na kapungia bienta la na bienta il faut kaka afuta nyongo wana yo suko jumbo wana bo pete nyoso lelo yo mama ko ya ave sa koma biente mbongo so motati na ka mbongo ordonnance ni oyo Thierry oboleli bino moko kuna ko ko s'occuper na mama te eleka kote ya makambo penza eleka ndenge na kobeta li solo bino ebele o ba mingi pe bakoya na baka oyo okoloba na osal o ede bandeko na bino tubo bo sale loko ya bien okosoma mutuka awe ko sala bus e okene nzela mo kana okosombo cheke ye komi kuna ekomi bapana chauffeur wana ko verser ke lisusu mbongo bien te o boyena go sutuka mutuka pulokotupu ekufi o tinda biloko somba bilamba to koteka soki basomi pe bilambango batindeli bino mbongo po batango ba defaki bakoteka te bakofuta te même ka lopango ya pamba parce nga pe na ba grande pe penza pe situation pe komela ba ngombe mama leki na pe situation azana lopango asomba ata famille ko matiti apambo ko ke longola ba ke longola te matiti pe matai bota sikoyo boko makate moto mosusu azu ya boto lui le pango comme ce système na tribunal voilà ce que comme loi ya plus fort quoi le plus fort oyo azana kasa gagner bon moni niveau o soki bwana motema bo ande ko na tsati photo ke de ko vérifier soki mota ya boto na ko yeba moto moka ya bwa ki mabanga wa moto moka salibwe mais bino ko mo fana bino bo kipate mais wana soki mo atongi sika ndako bati ba locataire ale wana bino bo komi mbango bo komi ko yaka ona fanda na ngaya o mbonga ba locataire ordonnance bo pesa ngana zwa mingi ba perda ba mapango na bango bo mingi ba escroquer pe bango kana makambo ya famille
Soko sali à faire ma famille peut-être misoka oh le but grand nanga ye je préfère tellement ma kuangwa joie. Je préfère à se sacrifier 1500 à 1500 en jeu à foot habillé attaquer na 3000 euros. Toi à foot à yemoka que de surveiller ba travaux parce que ça joue kunaï à ça joue malgré moi que le sala ka travaux misoga parce que ba nani wana pe ba maçon wana o ba sala ka ba kamiyibi donc des fois nenga ko sombi so biloko ba ko bomba ba sima moso ba ke ko teka biloko no ton fo misoga mingi ba jwa ba ko oyo famille etongi sa bango na zéro mingi awa lelo ba kuma ko se confier na batalibanda ba kuma ko telimisa bango manda ba tongi pe parce que mon talibanda pas ko banga moi so na lié belé ba ko kanisa nga ba ko sanyo mais famille na ba ko bakasi nga famille ebenda na ke kata na kato ko chika dans la sujet na biso ya frère Thierry oyo abimisi ndeko na ye mbongo ebimika 650 000 soka ki mon talibanda ba nga penza ba telemela so ko pendenge ni manga ba sala donc yo conseil bandeko nanga soki penza obiso to chikali ete ya biso olingi ko sala eloko na yo luka motalibanda oyo aza professionnel soki maçon ya bien wana oluki na mwa moninga soka ko banda ko jova moningo penza oyebi même si akolia mokie otie penza na plan associé siko bien soki na mama leki soki pena tata mwasi na noko na frère au moins ba soki 3 4 ba ko o suivre ke o ko benga kana ba WhatsApp o ko benga ka o surveiller ke ba vidéo ba chantier ndenge ni évolution bonbongo na tinda pa pesa ko ba compte rendu nyoso wana misoga impère balobi c'est le scram père double ba bonjour à toi yananga donc andina ko loba pri parce que ce qui ka ko kangi miso ka ndenge frère tira pesi ka mbongo du kubwe akopesa ba monter mais donc il est tellement a doit ka simba ba monter wana pe so ki nungu donc akomi ko dépenser na mo pao donc il mo pao na yesu ki na ndila boyo ce moment na basanga la ko sala ba via lungo la kuna zonga lisusu et pas ya ba famille kuna no pango ya famille bomoni masumu bomoni masumu et les capotés ya biso vraiment likambo oyo elekate belé mingi pe balobela ba ope ba kolanda pe mingi bakweya pe na makambo oyo bayebi donc ande baloba ka bozoba liboso mayele na sima soko ningi kotunga yo moko sali kono sacrifier ata une semaine ou lobi bon une semaine on a dwana ke do somi bien donc o ke ko perdre la million yo moko fanya ko contrôler moko lo côté o ko yeba pe suivre o ko suivre pe chantango pe te lo ko to ko kabaka mbongo bwi au foot ata bien ata 1500 ata combien ok ata soki une semaine ata ok de yo moko sur place au talibi ou lo tinda ka mbongo bwi ko pesa ba ko lelo ba ko profiter yo sali no elo côté donc mawa trop bande donc été ya biso ka bisiki ezali donc à suivre quand na lela bino donc awa na o pesa kaka bi pepe balobi ya nanga keti mabonzo bonjour ya perso bonjour à toi balobi kaka Mika ni na kati Afrique du Sud bonjour à toi mon frère balobi Olivier Yamba na kati Casablanca joa mi pwepwe na yo balobi ya nanga la dona umela balobi kaka Sylphie pe ba bisou à trop balobi Miguel pe ba bisou à trop balobi kayu miti service ba mbote pe ya mingi donc ko dila ka ba commentaire na bino ko commenter na se ka na ba ka je vous love na lela bino fort donc eli solo le kapote ya biso bisika bino so bozali ba to botika le ko sala bien elenga trop quoi ba bisou donc quand na lo ba ka na lela bino fort na ka ya bino nakasenga pamba pona yo mama ino ango kokanga mate